Bote mina bela banangina biso ya émission to le belango parce que vous en avez sinon merci mingi peba mbote na bino parce que bozali parce que émission na bino oyo bolingango tellement trop fil attend mon akeza tamba vous avez belé na émission oyo l'autre ko belani une question de l'heure l'autre ko d'être sur la maman parce que émission to le belango to le belaka nyonso to abordaka nyonso sujet nyonso to eza na actualité to abordaka yango l'autre ko lo banini on a mis nos mamans na plateau, moi si kitoko, moi si bonzenga, moi si taille, moi si ambiji. Na plateau nanga, ya to lo belango, pour ceux qui ngana ye na ya rapambati. C'est maman na ngo lelo si j'ai on a vu que c'est ma maman, si j'ai vous c'est sur ba papa. C'est ko édifier bi parce que ali. On a mingi pour monopoliser na parole tu na représenter nos invités nanga. Bonjour maman. Bonjour. Maman, c'est moi la caméra. C'est moi la caméra parce qu'on a bien une émission, les points on a bien une émission, les ça va faire maillot, on a bien intelligence maillot, on a bien une émission. Alors c'est vrai, c'est présenté comme on a eu, au ça comme on a eu, ça l'a bien. Fais ça comme maman, fais ça comme comment on a Dorsiana Bukassa. Comment on Dorsiana Bukassa. A dit comment on a eu Dorsiana Bukassa. Dorsiana Bukassa, moi ça me moi ça taille. On lui mingi bozoye wapi soki awati. Kabi soki awati mitoto lo belango te bozoye wapi. Ya boya bozui wapi. Quand tu es mon caméraman, tu as la caméra quand tu es là, tu vas voir rien, tu vas voir la caméra. Il y a beaucoup de choses, propre pour Miji. Ah, pour nous qui place sur aux voyés, puis nous quand nous avons et moi je n'ai pas bilongé. Ah, on a il y a Miji, Dorsena Bukassa. Hein, mais moi on a battu pas Bukassa. Il y a la Gracia. Maman, question d'angali bosso ezali. Les lots pour nani bino ba fille, bino ba maman, bon moi c'est son motema pas si bon. Nakala to yebaki bon moi si ezalaki na ezaki eloko moko boye ya kobomba yaki eloko moko ya respect mais eloko bana ya génération oyo bamama ya génération oyo osilisi ya mon respect bon moi si na bino ekomi nango à la portée de tout le monde nalingi alobani par là eloko wani ekomi bovandaka boye oyo baviole ngai oyo baviole ngai siko natuna non eloko moko yo okoyosa na sentiment na yo est-ce que eza viole Eza viole te quand ndenge eza viole te senga bika bete tovanda so na question na biso tosekisanga mon cameraman tosekisanga ye tosekisanga parole tosekisanga ye te c'est la théorie de la canne bon réalisateur pour me faire une émission bon même ça na muno na otala na environnement et ko mangana lo bangote mais na lo esenga kana loba maman ni nyango lelo comme comme la jeune fille ni nyango comme la bino lelo na mamba violo pour bala ki ba viola yo parce que ningo talaki asulani pour ça papa pasteur mukuna utali pe image wana natala parler le bel que nous mettons des images na au fio na zo loba na ko image d'Italie eti parlant na ngai na nde natalaki image namona ke eza viole te po muto bazo violer yo mutu ba violer yo ozo changer 1000 positions ba position surtout ngana ebete na ko mona moka mukolo ngo oh ah bon bien solo oh ba position yo yeba ngino peti ba position so yeba ngino te mais nous taleka vidéo wana nous taleka vidéo wana uzupe na mama ile muzuzu nazuna maila ba position musuna zupe makaso eba ba position musuna eba gite oh maluba nozale zo bakamela yotala viol biso to mona ba mama na est to mona mutasa pose loko ana te tomba zo viola zolela donc okina mawa yo moko mais o mutu yo bazo violer yo okende na sentiment no pesi ba sentiment yo po bimisi ba sentiment no mobile pa bimisi ba sentiment na ye après tombe aussi ici ba sentiment pesi mobile ba position nyonso esenga ke mobile akitozolela mobile na sengo nyonso za na sengo pas na makasa okita na kimia après on lo bakeza oh mobile mataki likolo c'est on va pas ça mataki likolo amataki kopo ba sentiment déjà kendaki oh continue maman continue et puis on a vu que mon réalisateur va mettre dans mon dogiawa aso na kasima kamera na kamera ni ngani mwana mu so kamera bouger sege oge logo e beti moi e sali mo ba ye et va mon réalisateur maman ça parole ça pas là après on a oya loba ke ba violer on est viol te on est sentiment des personnes ah c'est viol so yo pour parler yo nous allons pour pasteur
nasona lobi naza pour pasteur mabe naza pour mutu te mais naza ka pour que ya koloba ke mambo bongo eza viol. Alobaka te eza maman sona alobaka te ke eza viol. Alobaka te eza viol alobaka ke tosala ba sentiment na biso mibale. Mais il a été violer conscience na inano parce que asalaki yango na position ya faiblesse yango asalaki yango. Masaki on a sentiment na yete. Masaki on a position faiblesse pour na poser loko moko boye. Yango etindaki ke no sala ngo. Ko le londa sala ngazolo ko. Mais c'est même la justice, c'est parce que c'est ça Kati. Tant sous ça yango pétin. Ce qu'on prend le lobby no personne comme aussi la bino. O lo ba ndengwana. Yo moko mwana moso bakete. Ngai moko na zaki vidéo na chaque yango à la portée de tout le monde. Yo moko ze vidéo na yo. O filmer jo na yo. Que ça soit ce que zaki so ni so ya ta jo na yo, que ça soit ce que ni. Mo so vidéo na yo. Est-ce que yo pour ça? Deti na nga bona ko sala ngote. Kena zo nzoto na ngana la kisa ngo pone loko monde ti loko mo ezanga na ngoti na ndeti lupangu ndeti loko bena ke zo nzoto na ngana tsel bande simba. Pas mo ezanga tina. Donc zelo ezanga tina mama. Est-ce que mambo za sia pena pongo lo ezanga tina. Ezelo ezanga tina po za mwasi. Ata solo bole o mi mama na nzela na to zaka mwasi. Un jour ça la va au somba lupangu. Yo mo so mo sala raté au somba lupangu. C'est yo po kene no ka pesa to pesa comment on chaba chuba. Ok, na usa mango. Maman ko sega te lo bala ngaka si. Po so po no yo sala ka te usa compagnie mo te lo gote. Nós passamos uma pão basela com a companhia. Ah bon? Nós passamos uma pão basela com a companhia tem. Eles alacali com a volonté. Só tem volonté mesmo a toda sala começa nini ou somba cá. Começa aí doer. Ba começa esse bem na Kinshasa. So yo o que na be? Te, ngano kete. Ngano kete po eza buzoba. Po après buzoba motango esala manale kana TV na banda lisukolo wake ba viola kinga elo ngana pesi ba sentiment na ngana lo ba viola kinga. Po matisi papa ba likolo. Na matisi papa na kitisi papa papa matisi nga kitisi ngai. Babilo kwa boye nil para hier. Mo ke zana ko pone tempo me kumba mi obele mama sala ko kwa putu me teke ya to ko parete. Trop kitsi bali na bige yo za kabongo kamero ningana ezo bina sa mama na wona esala kawana. Mais ce que je comprends c'est que le baro kele meka boye. Hey, nzambe na mon Dieu. Mazwa wapi pardon. Kama mimi wolo mi go chukuduka. To takala chukudu. Kemba ya chukudu ya. Umasi borre bora ngomba. Nusa kitisela kuna pass. Yo masina pass. Taka nozo mata. Na chukuduka ko zo mata. Ado komi na likolo boy. Ale mutu mo zo no kisolo na ngomba na vitesse. Ako mutu na nyoka mite. Ya to mone mkolo na 45 minutes. No ha. Papa kabala chama kabala manube. Tak tak. Papa kabala manube. Tak tak. Ga kito ko la tsembo. Ni pose pela so ki maman ezaba chape nzembo. Bango fa ka batsa nzembo pona bandwa pe bazalaki foka nzembo ezala po batali banda ba tira attention te. So batsa nzembo te libanda nga ba tira attention mambo esalama. Oh, yusko nzembo. Nzembo le repele kama mbele. Mas combino nzambe na ba fi. Tala mama, mama so bio kosi na hotel. Bibe lobi Kimani kito moni ndoki. Pamela ye. Omoni moyibi. Pamela ye. Mais ça le sumo bible lobi ça mo gales na son habité, ils avaient le sumo ni publicité. Il faut que fouiller. Mais so mo que tina niveau wana nzembo na zo beta. Est-ce que yo pena nganga tinga? Nazo ndima na teke vidéo wana eza pasteur nazo ndima te. So selo yo, est-ce que yo ndima ke vidéo les ayi? Na ndima te ndeni to balaki selo ngya mutu. Yo ndima ke vidéo les ayi? Na ndima ngo peza ye. Yo te bela mo karansi yo so posoni yo kangi yo sepesa ki pena ba posoni so mo la katona. Na kata mama posoni yo sepela. En tout cas posoni za ke belé na sepela ton papa pena sisi musala papa lali moi pongi. Ah, a gonflé. Papa ronflé pena lali moi pongi sala papa bien. Na sepeli pe mama mwanzembo koti mama pa lobi tatouani. Sala nga pe moi bien na moni ke sentiment pena donc maman na yo so et ça moi bien pour mon papa le dit tatouani yo maman le tatouani
Attends. Lègue la 20 euros. Pac. Lègue la 20 euros. Donc, pète. Pac. Oh yeah. Pac. Tala. Mambo ça doit continuer moi pas si mingi mais bo tika kabiso. Yango to ngana bayi na ngami kolo yo. Na osambela ngana ndako. Ndana pa mbelo osambela ngana ndako. Puis moi nga bosuko za mwasi ngana olinga to ke église ebi. Na olinga to ke église sanga pena so za pena mwasi sanga olinga pena to ke église. Moi ça la ndaka o mobile na loba. Vraiment, ni singa pena mikolo église zate na na pali. Pour na boyi na ngaki, mwasi nga par exemple so nga za boyi so za ki mwasi nga ke église, o ba ilusa quitter pasteur parce que terre tak na suka na ngoyo pak. Motherfucker. Hey, na buma mutu. Pour buma mutu c'est que na permettre na ngate le kona sa nini. Et salama. Mama to moki na so na suka conseil ni o pesa bande ko basi. Ba uyi ba se comporter na ko ba ndenge wana animika se bisa ki o mwasi na ye pour sambisa na TV pour na ko na mbongo. Pas conseil na nga suka ezabwe pour na bande ko na basi. Mbongo eza na suka te, lupango mpe eza bomo ya mutu te. Po balobi nzoto na biso eza temple Saint-Esprit. En tout cas to batela to bomba nzoto na biso ezala moi bien. Na moi bien. C'est pour ce qui yo lelo pena elo mo mutu mo pena ya chelo paquet ya pour. Ana pour ça qui affaire déplacer yo. OK ça là OK au ça la système mo bo. Apo zoni na. Est-ce que ça là? Faut na système ezebele. Des systèmes pena que contrat bani mamolingo mani pas d'affaire comme mutu normal, ta normal ça là. Non ça la té. Merci ya bien ça là na été. Quand on a question moi qui a curiosité. Problème. Au bala. Na bala té. Au bota. Na bota té. On a fiancé. Fiancé non té. On a proposante. Pardon, on a proposant. Azate. Là tu as souhaité. Tu m'as lobé pas na yo. Lobé pas na nga. So il est arrivé que mutu mo ya habité pour proposer bala yo. OK na yo. Liba les anneaux kamba tu ba e banati. Bon yo e kamba mo proposer na bo meminga lo kwa mboke na nga. Faut te banana. Yo po e binga pe na e bio. Maman Bukasa. Mingo lobé ça est-ce que na ba balandi yo. Na ba taper méchant, avec que soupe ba na façon lobé. Am so ba ko sekela pe. Ba soupe ba ko sekela pe. Mais ça non ka lo na tie po ezala na ka bongo. So ko pesa numéro na contact ezala bien parce que na bi o ezami émission na yo. Chaque fois on doit les gars c'est émission na yo. So ko pesa numéro na contact. Non, on a téléphone isa plus 243 T'as la peine la caméra plus 243 84 70 14 310. Bandi lango plus 243 84 70 14 310. Vraiment merci la mingi bana ndeko bazuli bakola na biso to bazali bakola na biso susu na bino mbote belé vraiment conseil nanga sur les aké to banga nzambe to so to basala nzambe to banga nzambe to ba juger biso na juger biso ndenge moko te na ba fidèle basala nzambe to banga nzambe bolembisa so peuple bana nzambe te biso to ndimela Jésus Christ ndimela ke te nzamba zala ka nzamba existaka bo miso na perdition te miso na li feloté bo miso na enfer te. Parce que biloko oyo comme ça là qui comme ça incrédule na mitema bato incrédulité comme kota makasa mitema bato parce que mtota la ka hata na kena église yemo waza muto masumu aote yanga nini parce que la bible dit ba bible lobi ke odon se kona tant muto nza muto mabe achenga loboko c'est que quelqu'un nga waza na ngwana ti c'est botika bo sala fort o bazana na makambo na kulisi ya nkuku botika yango to saila nzambe to banga nzambe ta biloko lelo to mto vana pe na plateau to sa mission mo pona mambo to monaki to affirmer ngote to confirmer ngopete mais ça be fait automoni to lobeli ke be fait automoni mais to confirmer ngote ke ezaya solo non parce que celle Jésus a dit que ça vidéo ezaya solo bien ezaya solo te ya mo to juger ezati mais biso basala nzambe ba olandanga ba o ba pasteur ba olandanga bo sala fort bo me ko bongisa ba citer bino tana makambo moko oyo eza sur biblique et que ba citer bino makambo eza na publicité ça qui to côté to les gars ba vague moko makambo to les gars apparemment to les gars nango ba vague wana bani ko zonga susu c'est tout tika yango pardon s'il te plaît na bondeli bino merci mingi na mon to betanga mondoki rigo mobali babi bientôt là toujours sepela pendenge baninga so ba sepela biso to sepela na bito so to côté mana biso maman na so côté mana biso
il savait bien. Ah, mon réalisateur. On a un bijou, mais melinga ya. Melinga pena mon réalisateur, bi bali qui est l'artiste, parce que ça banda pour tala c'est quand tu pour nous on a pas taille. Oui, maman ça va, moi on a taille. Ah ben attends, ça ben un bijou, ben solo, ben ah, et banda ben. Vraiment pour tout naté, numéro na PC à moi on moi il a lu ma bien, benga numéro na reprocher, on moi bien, benga féliciter, ça va bien. On a été à Bilo, sur la poste à contact nanga, benga na di bike na on numéro monio les enga. Benga usonga ubebeti na Facebook beti kaninda na Facebook to komani kitoko mingi pona beta mususu yo lingano messenger lingano Facebook lingano tam so WhatsApp te benga na WhatsApp na Facebook pardon komila na Facebook na kaninda to solo mingi ngolo bezati na komina na suka kade to mbaka na pesi merci na rigo mobali na pesi merci mingi na bali kala pesi merci mingi na ba ndeko na tu bali banda mboka na boyo na pomelo Londres na Joël Sosongo na Paris na fila tamba en Allemagne na j'ai vu beaucoup qui n'a fait ici vraiment vous êtes belé Rolanda vraiment vous êtes belé Rolanda et ça m'a posé des bango azati na pesi kambote na famille na ngai famille Bukasa na bandeko na ngai nyonso sika bazali na pesi bango vraiment merci maman bien ça ni ambote bato belé au pesante mais ça plateau na yemi parce que plateau na yo à chaque fois qu'on met ça Rolando ah babi déjà première intervention na deuxième ou troisième ou quatrième ou ça à s'habituer à compter ko la yo ka oleka na yo ouais il y a un kitoko kasi il y a un kitoko il y a un kitoko ah mitala yo mona ah muga saka na ngata so yeza kuta ah saka no Kena ut sisi na ut Matema na ngai mpembe no sali bansi na nyoso